Bonsoir. Bonsoir. Pour le soir, comme vous Amen. Pour que ça me 30 secondes au fan. Ça n'a pas de Je pense que Moussala délivrance, nous avons Moussala facilité. Et puis, les Moussala, ils ont toujours na bitumba. Amen. Amen. Makambo na Nzambe batu nyonso babengami mpo babika te. Na makambo na Nzambe mpe batu nyonso bakokangolama te. Eza na bato oyo bakomeka baluka mpe délivrance, mais malgré bakoti na koluka délivrance bakokoma mpe na suka te. Misusu mpe akozala remarke ke oui bitumba famille ezotungisa alobiki abanda koluka délivrance abandi yango mpe, mais malgré abandi koluka délivrance akomi mpe na suka te ti akufi kaka. C'est pour dire quoi? Yo nango Nzambe asali biso grâce etokusana na poko lelo osala opo mutu acomprendre yango bien fazala bien enseigné. Bible ezoloba batindelaki bango liloba mpe liloba esaki nini ekangolaki bango. Se mutu aza bien enseigné te eza difficile mpa mikotisa, eza difficile mpa zongo sérieux. Omoni oyo bato baoboya lelo nde biloko bapara na biso bayebaki te. Oyo mutu aonéglige lelo amataki te soki ekesenga délivrance mpona nzela vi na yo ozongela kaka na point de départ oyo biso tozoluka. C'est pour dire quoi? Yo mutu ozozwa grâce ke opusana oluka Nzambe profite nango. Amen. Yo mutu ozwi ngolu ya kosambela profite nango. De la malédiction à la délivrance, c'est pas facile. Moutako sabino. Et ça problème moko ya kosakana te. Amen. Amen. Totelemi poto umela te. Natanga lobanza. Zacharie chapitre 5 place tozalaki. Nazotanga verset moko mibale poto pemi. Je levai de nouveau les yeux et je regardais et voici, il y avait un rouleau qui volait. Il me dit, que vois-tu? Je répondis, je vois un rouleau qui vole. Il avait un coudé de longueur et 10 coudées de largeur. Et il me dit, c'est la malédiction. C'est la malédiction qui se répand sur tous les pays, car selon la malédiction, tout voleur sera chassé d'ici, et selon elle, tout parjure sera chassé d'ici. Je la répands, dit l'Éternel des armées, afin qu'elle entre dans la maison du voleur et de celui qui jure faussement à mon nom, afin qu'elle y établisse sa demeure, et qu'elle la consume avec les bois et les pierres. Awa Zacharie Mosali Nzambe ndenge pe biso leyo toza. Nzambe azoya azobenga ye Mosali na ngai yaka. Nzambe azobanda kolakisa ye vision. Na vision Zacharie azomona nini? Zacharie azomona Nzambe afongoleli ye na likolo mapata. Amoni tapi moko. Tapi moko ya 20 mètres. Ezo pumbwe na likolo. Nzambe azo biso moni eloko nini? Zacharie alobi comme prophète. Na emoni seli Nzambe. Nazomona rouleau moko. Tapi moko nde ezo roule likolo. Alobi amoni tapi wana. Eza tapi na ozo kanisa tapi te. C'est la malédiction. Eza bila kelemabe. Sala Nzambe alobi ambo. Nzambe alobi oui. Eza bila kelemabe. Zacharie qui est déterminé, même maintenant taille nango. Mais ce qu'on taille à tapiwan, na mboka mobimbo Nzambe zolobe. Nzambe lobe li marqué za mukie. Voilà nanga très bien. C'est le même. Marqué za tapi ya mukie, mais ils ont panzana mboka mobimba. Et puis ça on a très bien.
Margo moni yango tapi muke. Eloko muke, mais ezo panzana mboka nini mobimba. Mwa muke omoni wana. Mais que panzana mboka mobimba. C'est pour dire quoi? Malédiction, eza loko moko oyo mutakoko mona monde c'est loko muke et loko pamba. Mais eza eloko oyo e panzanaka e koyeko panzana Congo mobimba, monde mobimba, ndeti je. Nzamba lobe zo panzana mboka mobimba maniko moni yango eloko muke wana. Mais panzana mboka mobimba. Na nani? Na bato bazo sala mabe, na bato basali ba faute. Pour dire quoi? Ce qui est malédiction ko kota na vie ya bato, et quand tu pamba pété, et quand tu prends la faute moko c'est salemaki, oui ou non? Oui ou non? Oui. Et quand tu prends faute moko ezali. Nde malédiction ça nini? Écoute. Ko banda depuis Adam, ti lelo, ti to bete le solo Zacharie, à cause ya faute et salemaki, nde malédiction ça nini? Écoute. C'est que cause ya malédiction ça nini ezali. Même à ce soir de ton sol, cause de malédiction ezali. Mais d'abord sur le bas, margo moni yango muke. Ezo panzana mboka mobimba. Pour dire quoi? Ezo kota na mutu moko. Mutu nini? Il faut que malédiction ekota na kati ya ndako. Oete? Ekoti na kati ya ndako po ezo esika. Or kokota na kati ya ndako, c'est pour dire quoi? Ezo kota ebandi na famille songolo. Ndenge bandaki na famille Adana Eve, ndenge pe ezokota na ndako songolo, soti ya papa songolo ya mama songolo, mais tango ekoti marke loko ya mukie, ebandi pa papa songolo, ezokende ekiti pa mwana songolo pa kobota. Esa nini? Ekiti su pa mwana songolo pa kende kobala. Atamboli nani? Na malédiction wana, c'est-à-dire marke loko ngo ezaki mukie, mais ça ko se répandre zo panzana ti ekangi mboka mobimba nde makambo eza na tribu na bino ebandaka na mutubo taka na koko moko nde koko wana babandi makambo bachibao ndakisa kamba chibao lelo batu nyonso babotami combien de générations mais tango bozobotama déjà ka bobimeli na linia bakoko wana automatiquement malédiction chibao ezosani ezolanda yo ozotambola nango partout ozokende oza nango. Il suffit ka bafaute ya chiba esalema esala événement nango. C'est pour dire que soki nga na yo toko négliger tokomona eloko pamba likambo oyo pasteur la main inspirée pour dire que de la malédiction à la bénédiction soki moto azwi yango na conscience te mawa na yo. Ce que nous avons la conscience, c'est que nous avons mawanayo. Mawano fala 3000. Bon, ça n'est pas que ça la terre, ce que nous quittons malédiction, on appelle bénédiction quand on a vu la vie. Nous sommes en habitude de tous. Nous sommes fort. Nous sommes tous là que nous sommes tous respectés. Et ça, pour nous la malédiction, c'est l'ongwa. Nous sommes bénis. Nzamba tambola nanga na bénédiction partout na zokutana na bana na pambola ka bango pa ba bénédiction. Alors ezala ba discipline nga na kosala yo yebate pona se conserver na ba tepe bénédiction nanga nzamba na bina zo sopango na mboka mobimba ekota na ndako soki ekoti na ndako e consumer mabaya e consumer na mabanga eloko moko etikala ezate nde eza na bandako mosusu soko yo koti boyo ozomona solo ya malédiction kiti te okuti kiti ezalaki penza ya kotelema mais kiti nyonso makolo nyonso eza rasé siko okuti divan nyonso wana esai nini ekwei na se donc mopaya soki akoti po ofanda na se donc na bango mo moyeba pesa oyo esika ofanda eza te loba yoka obota courage okoti ofandi okipeka atokangi motema. Mais ça n'a pas de même moyen, on met la main dans bango, et ça à cause de la malédiction. Parce que ça n'a pas de mal, et ça a l'air comme ça. Vous voyez ça? Et là-bas, la santé, vous sentir que santé a passe, santé a bobola, santé a souffrance, santé a malédiction. Pas moussous, pas bela kabela, pas moussous. Bakoko avancer dans la vie, ozo kuta que malédiction des osani, ezo dominer katsatsi na bango. Ndenge za pa na ye, ndenge zo kitapa bana, ndenge zo kanga pe mwasi na ye po babalani. Ndenge za ba mwasi ndenge zo kanga pe mobali po bobalani. C'est pour dire que la malédiction
eza toujours na ba cause nango. C'est-à-dire, il y a des types, il y a des causes, il y a malédiction, ou eza des types familiales. Il y a des causes de malédiction, ou eza des types familiales. Vous comprenez bien. Eza na babila kelimabe, ou eza na modèle ou uteli na famille. Pour mutumsa koko soa, bila kelimabe po abimi libanda yibi, babwa kele mauvais sort bila kelimabe, mba se suye. Et où est la famille n'était? Je ne sais pas si vous me comprenez. Na bandeli na famille, pour famille eza cellule de base, ya mutunyo so abimeli. Makambe banana ndako ada, et subi sonyos. C'est que nenge yo zawa, jeune fille, maman, to papa. Nenge pe makambe so banda pana yo, eza po so batubo, batunyos. Et tout ça se comprend. Eza po te malédiction leken. Parce que malédiction tozo banda nango, eza enseignement. Eza ngulu ngulu, teza muto olobi à comprendre. Pour makamususa tato sambeli et longwate ce que mutana yamboli te. Malédiction n'est que c'est la tête sur la tubélité. Besoin de c'est la comment? Il y a tubélité. Abimisi c'est que l'eau a salaté. Ce qu'on va changer comment? Il y a des malédictions de type familial. Ok? Donc banda seconde. Dans autant Lévitique. Lévitique chapitre 18. Yo posa la Bible non, même téléphone Android, exacté. Yo biso botanga la Bible te. Bonne so na loba. Soko zo tanga te. Soko zo landela pete. To silisiao, obimi, ebungi. Eza pas siponza basunga. Eza pas siponza basunga. Vous devez connaître ça. Ndenge to sambela boy. To silisi, yo bimi, okena yo. Ozangi nini Bible ya kotanga ni place à bokomela o mato qui te pose ba réponse sans beza passe muta kosote. Lévitique chapitre 18 verset 5 nazo kita dit au moins la 24-25. Amen. Vous observerez mes lois et mes ordonnances. L'homme qui les mettra en pratique vivra par elles. Je suis l'Éternel. Nul de vous ne s'approchera de sa parente pour découvrir sa nudité. Je suis l'Éternel. Tu ne découvriras point la nudité de ton père, ni la nudité de ta mère. C'est ta nudité et c'est ta mère. Tu ne découvriras point sa nudité. Tu ne découvriras point la nudité de la femme de ton père, c'est la nudité de ton père. Vous observerez mes lois. Verset 5. Zambe abandi ne banden. Azoï bisa Moïse, dans verset 1. Azol bani. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle aux enfants d'Israël. Et tu leur diras, je suis l'Éternel votre Dieu. Vous ne ferez point ce qui se fait dans le pays d'Égypte où vous avez habité. Et vous ne ferez point ce qui se fait dans le pays de Canaan où je vous mène. Vous suivrez point leur usage. Vous pratiquerez mes ordonnances et vous observerez mes lois. Vous les suivrez. Je suis l'Éternel, votre Dieu. Vous observerez mes lois et mes ordonnances. L'homme qui les mettra en pratique vivra par elles. Vous observerez mes lois. Quelles sont les lois de Dieu, les lois de l'Éternel? Ni pe fanzambe ezani. Donc on s'en démarche. Pour te comprendre la loi ensemble. La loi ensemble, dans la carte de la Bible, quand on dit la loi ensemble, c'est-à-dire quoi? Bisika balobi loi mobeko ezali, eza bisiko balobi interdiction ezopesama. Ne faites pas ça. Faites ça. Ne touchez pas à ça. C'est-à-dire ça bisiko yo mobeko ezopesama o eza ko imposer tout le monde. Kendenga to ko sambela boy. Mobeko yango yo ona catégorie telle. Mobeko yango yo ona catégorie telle. Alors, ndenge mobeko loi ese chami mutu oya yeko lukanzam. Akoki ko discuter te na mobeko na nzambe. Mobeko na nzambe eza indiscutable.
que loi yango etiami parce que nous avons discuté mais pourquoi vous tiens kaka faut vous compter biso ba to komi majeur à partir de 18 ans même maintenant on a 15 ans potanga ngaka mukolo na minorité na mukolo mobeko lobi non constitution na biso lobi 18 ans de komi mukolo c'est que batango ba maman na biso na babalaka kala na siko ekoko sala mate que moi na 12 ans ba pesa que le kolela et pas la famille mobali ti kuna les enfants 18 ans ce que moi na 17 ans na comme 18 ans te yo bosuye bakangi bino à cause ani ya mobeko et maintenant na kati na église biso toye ko sambela biso bana nzambe na meko pesa moi mobeko pour la pesa qui conseil dimanche mobeko nzambe zolo bandeti nini à partir de kambetali suki voile bona yoki pasteur pas le bédiam pour se couvrir mobeko lobini na kabela bino connaissance olingango papa na moni botali pembena ndebo siriki olingango Genèse chapitre 24 Genèse 24 Genèse chapitre 24e ou peut-être aux Okanisa va forcer bango. Et là nous avons makasi na Genèse wana tito koma na Nouveau Testament. Genèse chapitre 24 na kena verset miswa na banoko là. Même Isaac est pas comme mukolo hein. Na bandi na verset 64e. Amen. Rebecca leva aussi les yeux, vit Isaac et descendit de son chameau. Elle dit au serviteur, qui est cet homme qui vient dans les champs à notre rencontre? Et le serviteur répondit, c'est mon Seigneur. Alors elle prit son voile et se couvrit. Ah ouais, ça Genèse. Pasteur Azate, loi Azate. Mais c'est la révélation, prophétie. Ok? Bazo sala makambo, c'est leur révélation. Selon esprit Nzambe ndenge zotindika bango, sala boye, toko sala boyete. Mais na makambo bazo sala, nde loko Nzambe azotindika po ekoma lobi mobeko. Bakeko balela Isaac mwasi. Isaac mwana nani? Ya Abraham. Bakeko balele mwasi. Abraham alobi bo bana mboko otela kana te. Boke na mboka nanga ba Mesopotamie. Kuna Nzamba otambola na bino nda ko diriger bino mwasi ni bokozwa. Ozoyoka tata akondima. Ayebi ke po babala, il faut Nzamba diriger libala. Okoko mizola libala te, okoko zola mobali te, kozola mwasi te. Nde pasi tosana ngona église. Omizweli makambo na yo siko ekomi problème ya Nzambe yaka na biloko nyonso te Nzambe za yuma te Nzambe za mwana musala te tango salaki makambo wana Bible lobi nini mon peuple périt faute de quoi? De connaissance. Lokolo yo salela ki sa connaissance nde passe na yo nde be souffrance na yo alors bunda na ngoti suka. Amen. Akei Nzamba dirige akomiti na puya mai asambeli Nzambe ya Abraham nazana posa lelo na kutana mwasi oyo yo bongisaki pona Isaac pe Nzamba sali nini abimisi Rebecca tango amoni basini asengaki esimbi mbala moko aituni oza mwana nani nzoka nde mwana pe ndeko nani ya Abraham toujours nabito so na très bien bakepe libale samaka te sai nini esalami nde tango libale esalami esili nde komi na moment il faut sikoyo bazo moso babali basani bakena ye boyete donne-moi le sac ici rapidement. Comme na niveau que bazwa siko mwasi po bakende na ye etango
bazwi mwasi bamini kokee na ye bazoya na ye nde bakomi pembeni. Ntango bakomi pembeni bisika oka miko se beti wana yo cha Francisco wana apro regret kola pambola bino. Ntango bakomi pembeni na Isaac nde mwana mwasi samba betele lisolo akiti na chamo atuni siko mutu auto bala ye oyo azwi liboso wana nde nani? Eske likolo bakela nzela bakutanaki na mutu te? Mais sensation wana ya kosentir ke oyo ndiye mutu na ngai mama mutu akosa bino te makambo libala bosala omoni nde bozala bana awo soki bana babali sans volonté ya Nzambe mama oza na problème pa Nzambe papa oza na problème pa Nzambe bozoteka bana mabe ti bopesi ye pa mutakisi ti ake pa mundoki lobi basakrifie mwana mpona nini kozanga kotuna Nzambe eske oyo to oyo te nde pasi yango oyo ndomoni lelo bato mosusu bazoregete na kati ya libala akomi nini paluka bima kutu mpona nini ayebaki teke place oyo akoti nde monoko nini ya nguma nabita so bazolanda telebe okoleso apambola yo nde ntango bayebisi ye baserviteur ke c'est mon seigneur nde asali nini akiti aluki sikoyo bongama pona kokutana na Seigneur. Écoutez-moi bien, nous avons la loi après to sili samati na biso o eza enseignement. Maramoka azui voile na ye asai nini amisipi. To sola malemi. Moi so aza komisipo. Mutu mwindu to mundeni. Azana suke lala to suke lala de. Mais azozo suke lala azipi mutu. Azozi ba mutu pona nini? Pour respecter kalinga kutana na son Seigneur. Bon, makambo Nzambe balobi ndakisa tozozwa wapi? Epa bayuda te. Siko bango bakolo Bible, bango bakolo Nzambe, bango babandi na foulard. Okuti Congolais lelo ya olata foulard te. Ye foulard etalete. Ekipakate. Lelo nazo sili solo histoire ya foulard. Nazo sili solo ngo pelo sili siango okangi na kabeno lobi ngana ko bando respecter toujours foulard na ngai. Alléluia. Kolo sapa mbala. Metela na kolo sokeso maboko makasi. Amen. Afi foulard alati wakutana na Isaac. Eza sinani. Tango mwasa ninga kutana son Seigneur, fala tanini alata foulard. Est-ce que Eliezer mon mbala zaki wana alati foulard? Maman, alati foulard. Pour dire quoi? Bana mibale yeso faut pas super mutu. Mais bana ba soa sa nini? Pas super mutu. C'est ça la différence. Aweza na pesi na Ancien Testament. Bible lobi, s'il faut te démontrer que c'est de la doctrine. Et loko zamba lingesa lema, il faut outa dans l'Ancien Testament et dans le Nouveau Testament. Neza ko attester zotali sake. Oui, c'est ça ce que Dieu veut. Et que soit la lettre bien. Maintenant dans le Nouveau Testament, 1 Corinthiens chapitre 11. 1 Corinthiens chapitre 11e. Donc vous avez la Lévitique dans l'histoire. Il y a une place aussi sur ma tête. Pour Lévitique après sur le kamba loi. Zambazo le baké, auto sa loi nangal. Est-ce que au kamba di kamba les aga loi de loi T. 1 Corinthiens chapitre 11. Verset 4. Vous y êtes? Tout homme qui prie ou qui prophétise, la tête est couverte. De son nom, son chef. Moi, la mobile union soit azot sambela. Topé, azot teya, azot le de la part de Dieu, n'a zipi mutu. Vous voyez, l'église va se faire mutu, non? Akola te loko moko boya rouge na mutu, musu akola te ya bleu, musu akola te ya pembe, musu palati nzungu moko na mutu. Boyebi yango te hein? So balobi mobali nyonso oyo atende na makambo Nzambe asa na sini wana na mutu. Alobi ye na Yesu bayebani te. Asa na respect ya Yesu te. Mwayepe bayoka na Yesu eza te. Soki ngande tata, ngande Moïse, fona kutana na Nzambe pona pesa bino Nzambe. Siko ngana Nzambe to kabwani, siko awo boyo sani. Bosu mama.
Na église mutazopesa batu nyonso nzambe eza mokambi. Tango papa aza na souci ke toluka délivrance. C'est ça na posa ke odamu ekote na kati ya église. Oui ou non? Est-ce que yo nanga mutu yopesa programme wana? C'est que makambe bandaka na mutu ya nganga nzambe po kita e pa batu nyonso. Soki nganga nzambe aza ya kotenga mabunga, bino nyonso boye bobungi. Mais soki nganga nzambe aza na nzela nzambe, e kaza na souci ka salisa bino bobika pe nzambe. Nenga ya kutana na nzambe, nzambe wana kokota na bafina bino. Nzambe wana pa kozala nzambe na bino. Soki pa bokoi na place mabeka mutaza ya kisi, mutako sotonga na kosambela ngai talinga te bakisi na sala ngelo kote lokuta. Ndengo pesa kofana, ndenga tira ko maboko, ndenga zo sambela zo pambola bino, ndengo so ko participer na bakilti na ye. Eza hotel mobimba oyo koti. Hotel wana ko eza bondoki, yo posa na kata bondoki. Tout homme qui prie, qui prophétise, la tête couverte, déshonore son chef. Car, déshonore son chef, toute femme, au contraire, qui prie ou qui prophétise, la tête non voilée, déshonore son chef. C'est comme si elle était rasée. Bokanga braso. Soki mwasi azosambela, to azoyembela nzambe, azosala makambo nzambe, azosala musala pona nzambe, azipa mutute, balobi azodéshonorer son chef. C'est comme si elle était rasée. Bokanga eloko wana na bandela mosusu rasée. Qui dit rasée, elingi koloba nini? Bakokola suki, bakata ye suki. Nenge frère, mwana mobali, alati chapeau boy na église, nzamba boya. Yo moto pesi ye, po mekanga kaka na mamuna oloba. Donc voilà chapeau. N'habite ça pour comprendre. C'est comme si elle était rasée. C'est que, quand on va supposer, c'est comme si, c'est qu'elle a rasé. C'est qu'elle a suki, oui ou non? Mais malgré ça, suki, on a très bien. Balobi ponatina na kosala makamwanzambe, il faut asanini azipa mutu. Nazolinga soki bo comprendre place on est na zolo ba. Malamoko epesio différence. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Soki azipi mutu te, c'est comme si elle était rasée. Pas personne n'a ça. Et alors là, on dit au kokoli mutu. C'est que à kokoli mutu te. Azana suki na ye, mais ba yebisi zipa mutu. Ok? So ba zipi te. Et so bi malokola akata suki. Car si une femme n'est pas voilée, qu'elle se coupe aussi les cheveux. Or, s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux coupés ou d'être rasée, qu'elle se voile. Ce qu'elle a sonné, pour la moi, ça, ça n'a su qui bakata. Masarani, azipa kangoti. Bible me dit, azipa yango. C'est que pour la prière, il faut ça nini, ozipa. S'il faut sambe, on va dire ça na tongwana. Ozo sokola basani, ozo kombola, Yeswe, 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 ozo sani. Ozo invoquer nzambe. Siko balobi fo muteza la voilé. Alléluia. Siko bazo pesa condition que muteza la voilé, pona mwasi oya lingi akota na makamanza ya zama. Ndenge moko betango Rebecca kuteni na Isaac asani asipi mutu. Ekendenge moko oui ou non? Hein? Maintenant la nouvelle alliance ka place tozawana. Basuki na ngoka kate ke po linga sambela nda chabongo. Mais baké ba accentuer ngo, ba matisi ngo force, ba batisi ngo makasi, ba batisi ngo makasi balobi comment? Verset 10 dans la pépanayo. L'homme ne doit pas se couvrir la tête, l'image de Dieu. Moi aussi, papa, ok, le verset 10, le verset 10. C'est pourquoi la femme, à cause des anges,
doit avoir sur la tête une marque de l'autorité dont elle dépend. Boyoki? Boyoki? Babakisi baserango. Yaya, baserango sko makasi balobi. Moi si, lokola ba angelu bazalaka. Oyo bazana kati ya musala pona biso, pona bino. Tikala koyeba ke oyo zala na pouvoir likola ba ange wana bazosala musala pona yo. Il faut à tout moment monter zipama. C'est ça la loi. Moube kwanza. Na otangelo ko mona ke soko boya na yo. Bible mutelu ko soko boya to discuter te. Mais libosoka o mona ke ozangi nzelanza. À cause des anges doit y avoir sur la tête une marque de l'autorité. Ange basala ka musalani. Hébreux 1:14 alobi boy. Ne sont-ils pas tous des esprits au service de Dieu, envoyés pour exercer un ministère en faveur de ceux qui doivent hériter les salis? La personne verset n'atanga mopé. Balobi bango nyonso basaba ba ange te ba esprit te. Batindi bango na mission pa na biso. Basala musala ya kosunga biso ti bakotisa biso bokonza likolo. Ndenge na tambola boy, na tambola kana peloton na ba ange o baza na secours na nga ti basunga nga na mona nzambe lobi. Même attention na kwa isiko na kufi. Bango bazozo esprit na nga bango ba bemia na destination malam. Bako ti ba ta stata na yo swanga ndenga zwaka Moïse ka kufi anga ke na corps ne pas sakanela ye. Non, nzamba bongisa ba kote wana nyonso. Comme on a dit, nous avons un genou, na verset 10, il y a 1 Corinthiens 11, nous avons un genou au service de on est obligé de moi aussi, chaque un, nous na foulard. Les personnes qui vont conduire, il y a armée à un genou, va continuer à la police descend là, bah il vient de comprendre les gens kakawa. Quand on a continué à biso, mais pas zo yibo ponani. Ba o baba te la kayo, ba yebe o te ponani. Ke mutwana ngacha loboko, bali musimbo. Abimisi loboko, ba mbazo musimbo na sima. Ba esa mi te ponani. Ko ba esprit ba sa capable ba sa yo protection wana. Mutalinga zo makanisa yiba yo, ba mo ba esprit ba longole makanisa pa na yo. Akali saka mutu muso abi na yiba ka aw. Mais il y a yo bazo yiba yibo pona ni. Est-ce que vous avez se représenter maintenant au niveau Nzambe to te. Et pour vendre l'information, quand moi ça pour se voiler, ça pour se consacrer par Nzambe. Quand moi ça se voile, ça pour se consacrer par Nzambe, amitié à part. As combien loko yo et fandi pembeli moi muta simba ngwa be bisa ezati. Et dans l'Ancien Testament, ce qu'on vient dans Nombre 5, 18, dans le Bible, il y a ce que c'est là. Là, c'est 4 makambo yangwa. Ce qui nous bat la sali zoua, que moi, si nous avons dit à ce que nous avons dit, nous avons bengi, Moïse, nous sans la boy. Nous avons dit offrande, il y a zoua, il y a jalousie. Azu offrande, il y a un moti, il y a un pasteur, l'église. Dans l'ensemble, il y a offrande. Azotelemisa mwasi devant Nzambe. Mwasi wana azola pasikote. Osalaki yango tosalite basimbi yo to basimbi yo te. Obimaki na mbali to obimaki na mbali te. Alobi akoloba ke na bimaki na mbali te. Mais avant osala cérémonie wana esimba. Poso kasaki mabe maloba mutu na Nzambe akoloba mai babengi on les eaux amères. Mai moko mutu na Nzambe akosambela po bapesa ya mela ke soka saki mabe badovimba libumutia kufa. Avant de ça la pratique on a Nzambe mutu azoloba longola ina no fulani. Nzambe alingaboma Aaron dans l'Ancien Testament. Kwa boma Aaron lobi mwana simba ezate. Mais fallait pas kufa mwana ne musa remplacer. Mais mwana simba ye ezate po alati bilamba nganga Nzambe. Bolongolaka bilamba nganga Nzambe po alati samwana na ye. Soki bo découvrir ye bo dépouiller ye. Bolongole na nganga Nzambe wana mala moko na sana facilité na benda pe mana boma ye. Ce qu'on Nzambe fait pas solo ba.
mwasi wana soka salaki kindumba ya solo po simba nombre 5-18 po simba akosambela pasteur osimisie mbongo wana longola ye fula après ça la prière ke ya solo lobi osaki eloko te ok nazosambela nzambe mai oyo yo moto opesaki biso tosalaka boye nazosambela ezala mai oyo ekomema bololo na kati ya vi na ye soki asalaki ke batushake na nzoto mpo ye aza mwasi bato asembele na bongo abadofimba libumu cimba we bana nde mwana mwasi wana baopese mai ameli mosusu aza courageuse aloba te nasalaki mabebele ya solo abiki babengani eka na libala po eza mobeko soki mwasi asaliki ndumba mobala okokofanda na lisu te ata oza ozoyoka ngai balimbisaka te soki olimbisiki yo na mwasi wana kokia lifelo batali kozawa kangaka makambo na solo balelo osaliki ndumba na kati ya libala yebake vi na yo seni libala esili ebebi balimbisaka te pato eza te nzambe alobi boya yebala mwasi mosusu po ye akomi mbindo basi batushe pa moto mosusu omoi bino koloba paster wana divorsa oyebi makambo nzambe soki adivorse na kani abengani mwasi po mwasi asaliki ndumba soki yo ozotangaka kombo na ye baoboyaka basi na bango mwasi akufi te na balobi soki osaliki ndumba baza nini babengana po mobali moto abalaka yo mobali moto asombaka yo me mobali akokokweya kindumba libanda aboti na bana libanda ekomi libala te akolingi connaissance molongo na malédiction kokota bénédiction c'est ça la connaissance ngala kokabola mobali nanga na bato mibale te motema nge supporte te bible elobi no nini depuis ancien testament mona teke mibali baobala mpe mibale misato 4 6 abala arespecte motu na toa na ye c'est ça la parole de Dieu eza lisumu te oyebi yango te omoni yo moto na motema mokuse sambela mobali nzambe na peso oyo okokaka oza na moko soki te omoni liluka lukolukaka soki aza na baposa na ye na makina na bango bachef coutume ezaki abakisa bakisa osambwe akobakisa soki oyeba na ngai nayebisi yo libala no ebebi babengani yo abali to abali te mabe soki abali osala nde kindumba me abali apeseli mbongo amwasi na ye asali lisumu te bamama bozoseka mwendeni nalobelaka mabe nalobelaka makasi oyebaki te yeba eza lisumu te bible na nouvelle alliance eye kobloke makambo elobi diacre pasteur mwasi bo moko na église bazaka diacre na pasteur me bayeba memika kota bakadre moko boya balobi bino te bino bozala bisimbasimba te mwasi bo moko c'est que le reste batikali bazoautoriser oui ou non a besoin de sa connaissance et moi je suis comme ça nga défendaka yesu papa asobi babima libanda asimwa simusu balobi asonenda akenei bapesi biloko ya yoni yo memba yeka to yebisa ye papa nzambe alobi kolongola twana ye ya bilamba te kolongola twana ya kolia te mpe kolongola twana ya chambre te kabola mutu na twa na ye mpe mpo na bana nzambe aloba bana oyo ya mwasi ya liboso oyo ya liboso wana fils ene tala twana ye kopesa ye yango oyo okokolongola yango te okende opesa sheri na sika wana ya mwana moke olingi mingi wana wana osala lisu mpanza tolakisi ye bible akaboli bajour esilaka te esali nini esili papa oyebi makambo boye oui c'est ça la parole de Dieu papa oyambi mpe na église opamboli bango libala oui na yo mpe na kati ya église soko okosupporte te jour wana problème ete fanda na ndako nayeba ke badimanche mosusu na bamardi mosusu na bajeudi mosusu ye akoyaka mpe na église akoti mpe babalaki ye mwasi papa okiti baza mibale na mama neli mama neli nde mwasi ya liboso et puis Gisèle azobanga mpe yo aorespecte opoza mwasi ya liboso bango nyonso na fandisi bango na pesi toli c'est ça la parole de Dieu bozo sekati
bilinga-linga. Okolinga mo mutu no wana makila ba chef coutumier phase 2 3 4. Okomona zo sala tournoi, soka kei, après 3 semaines, atinda biloko mbongo. Moi yezate pour facile ça une semaine out. Assisi une semaine out, assisi une semaine out, ayo okoma pe pa na yo après une semaine. Asumu kite. Mais vous avez la possibilité de Mahamazam. Vous avez la possibilité de Mahamazam, c'est ça. Asumu kite. Mais respectez ka droit ya mutuna na mutu. Nde Bible lobeli. Bayeka bakangi biso anzamba, kangaka biso. Nkanda na pasteur Josué. Nadia, avec Bino. Bino ka moko. Ah. Zambe. Ideni ni zamba kina côté wana kaka. Wana. Na ngafuna ko ta retraite. Na tuna ka nzamba. Papa, na mwana yo, musai na yo. Ideni no akina ngo, so to suite DT, 3T. Esa ideni. Fungole na ngata ko na musai na yo, na yebesa ni. So pour mon fongola te aka mukonzi bomba kaka ngana pasteur Josué na diacre balobi diacre pasteur Mosibo nzambe utakaboli bom eza mobeko oui ou non ce qu'on nzamba solba vous observerez mes lois eza mobeko nzamba pesi auto satene. N'est-ce qu'on s'en va parler pour le bas? Dans Lévitique place d'Ozali. Après qu'on comprenne, la personne qui a foulard, on a besoin de l'église. Pour vous tenir ça, il faut que la foulard, moi aussi. Ozo ça la kili tite panza. Fallait que tu fasses dans l'anda pour la mino yate. Que oye, oboyo la foulard. Ozo ça ma belle ma casse collée. Et verset 10 et baxé le mini. Bakenge la koe, papa te la koe la bange. Basala ka secours na yo, sécurité na yo. Papa zalaka na sima na yo toujours bakengelaka yo zala na pouvoir moko na mutu na yo eza signe ya kitambala. Eza signe ya kitambala. Zonga siko na Lévitique place tozalaki. Tozalaki na Lévitique chapitre 18. Tokomaki na verset nini 6 ou 5. Vous avez 6 ou 5. Comment vous avez 5, hein? Bravo. Vous observerez mes lois. C'est pour dire quoi? Mi beko nzambe ezapoto landa to saila. Nenge lelo yokike fula reza mobeko. Soki bino nombro voza au. Eke kirti ya o eke ya olati fula. Monto akoya dimanche soka ya kuti presque majorité église balati fula. Malasima oyali supamba. Donc même bateau bandi koto sa mingi ba influence kapé ba bisusu bako nakoya kaboite nakoya tabilatela ten ko ba omona nga respect ten ko mana lati jipa mukuse boye ko mana lati to le fungwa miawa nazana ideni kuna na kikuta ndena nzamba nazana posa nzamba lula tolo na ngato ndengeni yeba za esprit mona na kate so oyako sala nga taki panani ya pasteur Josué. Même les nateli, na bilamba, parce que aucun de l'eau la terre. Na nateli, bilamba. Soit que d'abord au père sangai moyen, na ba jour na ozali là. Nzamba rappelenge loko, na toucher ba biloko wana. Même les nateli, ils ont malédiction mobile. Na nateli. Ils ont précédé malédiction kaine, et que noa. Muto azana nateli babeo, malédiction kaine. Asana nous maudite à partir de l'atelier na ye. Anakami mabe apatani, ye l'atelier na ye. So bozo ba eke doa. Ya so ya kana na fularite, aye ko so bila kele mabe na église. So ki ba bongi sie na nuté, batinela ki ba ngoli loba, lobe kangola ki ba. So ba bongi sie ke bo réparer te, ndamba osukele lokoni. Ndebo ya kosi 80 jours à bibi pe 80 jours sur telo komoni. C'est pour cela que la salle va jeter dans ma commandant. S'il faut dans le bas noir, dans le bas noir. S'il faut dans le bas blanc, dans le bas blanc. S'il faut dans le bas rouge, dans le bas rouge. Pourquoi? On va dire que ce yao, ce qui accompagne les bientés. Quand on repousse à l'anaïe, à sungamité, à sous la réponse, à sali.
akobaye kopesa, akobaye koya, akobaye kosala. C'est-à-dire je suis obligé na peso yo le meilleur, na peso yesu ya bien ya propre ya soin. Pourtant yo ozio lati est bien, automatiquement et bandi ko peso réponse na bisiko nga mwana sa le fort exact. Amen. Ce qu'on a voyé ça va jeter pour la terre. Na ce qui n'a terminé pour la terre, na défendre ka Yesu. Nazo peso na Yesu ya mupimba, ya mikuwa. Mwani ya mikuwa, ya milikite, mais ya mikuwa. Yo mo beno lui. Donc na ça boso na bando yo ka papa. Bon, nataka kongote po kelobete so na ndako. So na moni yo papa tela comme na mwasi pembeni. Na sala désordre te. Ah. Ngana ko beta ye. Ah, so pe bateri. Na sala désordre te. Siko na usala ni yebisa mbai no papa otoza na masumu te soko obala ye bana ye umonita ngosala kindumba ni bana osonga lisusu boy soko zo chabiso nso mbindo bana ye peta so monika za deuxième bana ye to yebi ke toza mi bale yo sala mote na peso foi idea hein. Tu vas pas t'ensemble là quoi? Tu n'es pas sur ma case. Un peu sur la télé. Un peu sur la télé. Comment tu dis le go? Nous mon akamutu moya bouger na vie ça les rêves et à terre. Pas de bon chama kene avec un gang au tala bangolo bipo. Boni na sana. Tu sais mbaya na. Ngana zo zele na nda. Ataba ko benga nga fani na kwe. Na kusani bafani na kwa bo banga ngana ndako sikongana ke na kwe na misiri sa respect soso na ke ya gangeri ka pengenga na bisabata na ni msuka sambwe po atika ina mwana wana ngaba na ba bango yana ndako po ba banga ngai biloko na mo comprendre ngate atane note ya boy siko oso décider ko pesa fond de terre pour encourager ba papa. Voilà ce qu'on a monté aux hommes à 80 jours, à Oloba Kakao, c'est au Koufi. Au nom de Jésus. Donc, on a pas ça ma belle. Moi, quand on a ça ma canne, on a zoé au cas. Passez la suite soua. Au moins, on a la note. Nazana bilok est belé pour la personne. Amen. Vous observerez mes lois. La loi n'a pas sani. N'est pas bandi pour énumérer. Tout va le temps. Ni de vous ne s'approchera de sa parente pour découvrir sa nudité. Je suis l'Éternel. Mon côté nabino, akopusa na pembena ndeko na ye kwa ye babulumbu na ye. Nganzambe na pekisi yango. Wana ni ozaba ndeko. C'est-à-dire quoi? Ndeko na papa soso basala kitu. Zamba de beko salema te mobeko ye. Lokola mobeko ye. Siko yo bozonga na Genèse, ono bakeba bana na kama ndeko. Mais ça va vous permettre qu'à moi après ailleurs à l'objet stop. On met quelque chose la péquici. S'il faut pas banana. On y a quel enzeloyo, on y a quel enzeloyo. Personne de vous a poussé à la permettre de décoller. Pour dire quoi? N'est-ce pas? Arrive à numérer ce qu'on va décoller. Oh, ndeko songolo. Alinga banwenu ba Japon ba pamba. Boya. Soko saliamo, o bébé suivi na yo. Zande to beteli kake. Moi ne ba betela kake nzete kaoki. Nevi na yo spirituellement commis. Bah! Je suis kake. Vieux baby pe vieux bungi. Et ça na makambo soki mutasali. Fini osanga osanga mo sur la terre saini. Et longwe pe bungi eza effacé. Otekali vide. Otre lo songo pe souté. Peut-être jeudi na oyebi sabina. Omona ke mutu fayaka sala bien. Ma cause ya kolanda ndeko. À cause ya inceste. Vino society. Et bungi. Tout ça c'est quoi? Les causes de la malédiction type familial. Modèle nini ya famille. Na famille pas tu basu malédiction. Mais basu malédiction dans le lengeni. Basu malédiction pour pas qu'on pousse na première bande de là-bas. Ce qu'on n'entend pas de l'homme souté. Boni na ba famille otobimeli bakambwane salema bande de là bande de ba boti biso. Oyoka te ko kwa loba makamesa na famille na panzaka famille. Bande ko na bande de basali. Bakota binote, bomimena na musisani.
Pour les gens qui ont été en train village et si là, la malédiction se répand. Namboka mobimba. Et son compte en dedans. Et compte en mutumo. Et maintenant qui te la batunion. Pe bandiko setan. Et son panzan. Et maintenant tambola. Moussa Kenango Kinshasa. Moussa Kenango Qatar. Moussa Kenango France. Moussa Kenango Tinasi. Nega son panzan. Et son kete. Dans ma communauté ainsi, abali chinois. Dans la bali chinois, il y a ça la malédiction. Et il y a tambola. Chinois pas la malédiction. À la malédiction. Mupanda ba chinois a vu malédiction à Congo, o inceste à cause d'ani, pas su congolaise. Kolo sa pas moi. Amen. Maintenant on est un prophète. Ils ont nagé boy. Mais que panza na mboka mobimba. À partir ya yo, moi no to bocho. Yeke bana ba robot. Bana ba robot. Bana bagota muso akepe poto abosani bato ya Congo areba bana mindele bana abosi ya mindele na bagobota ekei epanzani mokili mobimba kaka loko ezalaki ya mokie uti pana yo ya inceste mais panzani mokili mobimba mais tango panzani objectif ezali pour etumba econsumer mabaya nyonso econsumer mabanga c'est-à-dire détruire mutu etika mutu eloko te et affaiblir yo à zéro. C'est ça la malédiction, objectif là. Ni de vous, en poussant la pemelle, il y a un de dit l'Éternel, tu ne découvriras point la nudité de ton père, aux Ozoyoka, Babandi Kotanga, Batu, catégorie Batu. Tu ne découvriras pas la nudité de ton père, ni la nudité de ta mère, c'est ta mère. Tu ne découvriras point sa nudité. Babot, okoko mona bolumbu na bangote. Chama mona bolumbu, balakama mabepa noé, oui ou non? Wana kuna mobeko zalaki, na jeunesse mobeko zalaki. Mobeko zalaki te, mais ndeko moka moni bolumba to benga bandeko, bandeko musu baboy kotala bazongi na ndenga sima boy. Basipi papa, quand papa la muki ba yebisie, papa la keli wana mabe. Mais ba mususu basu malédiction te pas moniter, parce que mon père que je fais ça, pour montrer ça tous. Au comment na bolumba baboti na yote, pour baza baboti. Au kobimana bangote, tu ne découvriras point la nudité de la femme de ton père. Maman, papa na biso ba kabona na maman na biso. C'est quoi abali moi si mususu. Balobi yoko koyeba bolumbu ya maman wana te. Pourquoi? Parce que azam maman na yo. Ni la nudité de ta mère. C'est ta mère, tu ne découvriras point sa nudité, tu ne découvriras point la nudité de la femme de ton père. Papa, c'est la nudité de ton père. Donc, on met la question sur quoi? Papa a dit moi si moko il y a 17 ans. 17 ans mineur, 18 ans, 21 ans. Ok? On a baissé na colis, na commis déjà 25 à 30 ans. Mais moi si papa a dit Asa mwana muke koleka biso ba age to wana mo aza mo sa papa to mo sa papa aza mo sa papa to mo sa papa na bible nyonso eza nde lokola riba sa kolaki akanisi kaza mukolo siko bandezi ya ba mama na bango ba pesa ki wana oja papa ko bota na bango ko ba ki ba jeune lokola bango ribene abimi yanki Asaini a récupéré mon corps avant le bimanaye. Mais Jacob Asaini a yoki ango. Jour le Seigneur qui a pas pour la bango. Azopa na libé. Alors le libé. Yo mataki na mbetu nanga. Peu suya ki mbetu nanga itango mataki. Ozoli sous place ya mwana liboso te. Balongo liye. Droit de nécessaire elongwe. C'est-à-dire qu'on ça na violence à babongisa. Mais balongo liango à cause ya faute moko sali nini okokoza la ndio tofandi osali okokoza la oso sali ni ozo bomba manango ozana ndaka libala otrishaka libanda omoni ozo trisha libanda vino sebe libala pese kufi pour se sauver faut ya obimisa makambo polele baboyi yo
babengani yo otikali na Yesu kangami na église mbali muswa simbote na vie nde Yesu ayokelo mawa pa biki sokota lola ndeko bombi yango bayeba te eza solo ekisala bien te obi bloqué poko taper lola te mais soko yo bibisi balele ngana sina ko ila mabe na tumbisa mbao makambo nzoto na mukili pona yo sina katesa nini esili ibana mutumsa osimbote na vino mwene ba ajoza na mwa so raisonner soko maka mikolo belair eso okoka na ndenge okoka no makambo wana te eso okoko supporter omani etumbu yo sa omilukela mana tumbo sa omilukela so okoko sa lo sali biloko abo obatami so so yawo yesu omani nakala tanto kola kite so ko landele muto ezo simba to zo kamutema passe ndeto zo la gastrite mettons nzamba yo ko perception leçon enseigner biso abi mutasala kesana ni nzamba yo ko sali sangona makasi te mutu musozo kanisa zo linga ke nzamba sa elaye nzoka ne mutu ana za na problème oyo fa réparer on nzamba sa so tanga boy ko mi fongola pour à réparer ato sali imaginer eloko ya changer zate en bon c'est que ce qui dans le délikambo na yibi beta pini funa toucher mama ni kambo za to go bonzi o ni kambo za to papa na za bien kambo za te ngama sali musana na sambeli ici au sali bo fond de sili ce qui réponse za te na kipete pona yebi batoyo bazaka na baje azomi bomba tili bo sa docteur na ya za ko mi bomba ka mais balingi basala yo teste o mi bomba tiwa. Si il faut l'ongole na baba beta to, il faut l'ongole na baba sani. Baba beta to, apose le bossa docteur. So on y na ko mais on est ko l'ongole te. Au juste c'est quoi? Baba beta to te pombi kate. Parce que c'est pas baba beta to na sima, ne qui soit na et côté la kawana. So au juste c'est quoi yaya? C'est quoi? Oya ki ka hôpital pona ni. Tu ne découvriras pas la nudité. Les causes de malédiction type de famille, type familial, aux okuta, bateau bakoti na baelen, il y a inceste. Vous comprenez ce que ni kama inceste, soko bateau tanga, okotanga balobi ma kambebele, na tanga o rapidement pour na ça expliquer au scopo na yo. Oko beka tolo, olobi ngala sala inceste te. Nga sala ba biloko wana te mais ko za rapporter la makila inceste oyeba to bimeli ba famille onyo so ba chef coutumier bazalaki bande ko ba pesa bango bana basi oui ou non ba boti biso na bana basi na nyonso ba koko na biso na nde ba yeba boti ba ti ba ko boti ba tata na biso na ba mama na biso nde ba boti biso so ko boti mina malédiction ni so ki achi ba yo na nde so bo matile lo nde o wana sila na komi na verset ni yom tozo na bien. Tu ne découvriras point la nudité de ta sœur, ndekona mwasi. Lelo zokuta. Bana na kata ndako. Bakomosa na baje ya mwasi na mbana. Ndako ya malédiction. Ndako bilakeli mabe. Bana azosala baje ya mwasi na mbana. Sanga ba parama ye, mais ça m'a regardé là. Mais il pas fini l'église hein. Azo batama. Ukoko mona Olivier déplacé. Maman zo bimake na wenza, je dis to que maman na oka passe, na oka bien té. Je dis to oka bien té. Ça va tika ka soke na ka nda. Nzoka nge maman ke ndeko ye biso Olivier, maman ke yaka. Maman pas zo comprendre te. Ata uti wenza ye. Olivier soya ki ya mama na sina ye. Donc les choses ba beti porte, ba yebike mutaye, ba mba kati makamu na bamu. Mais ba sa bandeko, ba zo sala wa na ndako tata na mama. Bandeko. Nzamba solo koki ko sala ngote. Ba kuta bina na ngote. Ndenge bakanene ya bazali ko sala. Ndenge ba egyptien ba ne ko sala. Bino ba tibo sambela ko sala ngote. Ata yano sa kitoko ndenge ni omona na basi ba lula ke makasi yo pe ndo koma ko linga mibali
soko tali yano bando lula otali leki na mwasi otali ndenga zalelo bando lula ye nzamba na bino bino mi bali boko osala loko wana te bolu kalibanda me bino mi bali boko osala ba jeu wana te mais lelo yango biloko to wana na katsa bandako surtout na ba internet oyo na Android bana bazana mo nyonso bitala tala na katsa ba telefone ndako soboyo e bali ko sala yango boni via passe elongo na kati na ndako na yo oyebi pourquoi ba chambre salon osoko mina combien d'enfants ba ngono so bazola lelo kana salon siko so pa ko inceste faut tanana nazo bien mabele bima na via bobola ba ngono so bazola na salon oyo soka baluki lipute longwe oyo kuna pa na mukaka supa kanga amoni lobi suka osali ba osala ba jete akosimba ete soka simbi ona pa kangi frère aboyo gang ndako bebite mais ezo memba pona ni soki bato bazaki na ba chambre na bango ba o ba kiolala bakangi chambre na kati faut fermer votre chambre bana basi bakangi crack OK moboti siko kiolala amani yo bana ndeko badala okenda kotala te et okipaka te et puis sono solali olala ke bembe ndongo lali ti tongo ozongo ofre lokola ngulu ti tongo ndo lamuki ngebina klase koki mais tango bamantisani makolo na tango balalaki yo bekataka tour vota mais oyo azolela kingo passe po bamantiselaki likolo po bayani bafini ya kibala muki na buta banikolela mama ngulu alala ke bembe atikali pe koyoka te titongo vi mususu foto boyango ebite so wala na bien vi mususu eza vi ya pasi foto sani to boyango nde azobote na biso ba problème ebele tu ne découvriras pas la nudité de la fille de la femme de ton frère. Leki nanga ndeko nanga abali mwasi. OK? Mwasi wana yena mwana moko na ndako abota libana. Balobi okosimba yete. Azala né de ton père to père. Ya mama balobi akomi ndeko na yo. Mama na biso ayana mwana yete mwana abotena papa musa avaya OK ndenge baye na ndako na bino mama na yo na komi mwasa papa na bino nzamba lobi mwana wana pa komi ndeko na bino okoki ko simba yete ko atake yete po boye baye bozokanga tu ne découvriras point la nudité de la sœur de ton père, c'est-à-dire Kaka Mwasi, OK? C'est la proche parente de ton père. Tu ne découvriras point la nudité de la sœur de ta mère, Maman Leki, Maman Koulout, OK? Car c'est la proche parente de ta mère. Tu ne découvriras point la nudité du frère de ton père, Papa Leki, Papa Koulout, OK? Tu ne t'approcheras point de sa femme, c'est ta tante. Moi, c'est Papa Koulout. Moi, c'est Papa Leki. Ah, moi ça papa leki mon ka olela langa mère ye mon ka olela langa nzamba lobi non donc ça ya papa leki azana makila na yo oui ou non ko meka ko attaquer moi sina yete moi ça na komi ndeko na bino po makila na yo ya tata leki ndeza mobali ya mama wana okomi ndeko o meka ko simba yete ko toucher yete biloko ne ba ire de ça na banda ko na biso. Tu ne découvriras point la nudité de ta belle-fille, c'est la femme de ton fils. Moi, nanayo, abali mwasi. Siko yo moboti, oyeba mwasi ya mwana nayo. Bible dit non, pas question. Asa mwasi ya mwana nayo. C'est la femme de ton fils. Tu ne découvriras point sa nudité. Tu ne découvriras point la nudité de la femme de ton frère. Ndekolanga, mwasi na koko mekate. No moni ba Jean-Baptiste ba kufa. Jean-Baptiste a kufa pona nini? Parce que sa loi. Alors sa loi okoki kozwa mwasi ndeko na yo te.
Hérodias. Nous connaissons Hérodias. Nous avons très bien. Alléluia. Jean c'est Jean-Baptiste. Bakate Moutou. Pas au petit roi Hérode. Asimbaye te. Alors comment sommes ça de konayote et c'est inceste n'a pas péki ça. Des jours moko fête ezalaki mwana wana bina bini. Mama lokaza kina susandi makaka ke lokota libala mbongo mbala moko mwana yako tune na senga ni alobi lo baba bomano Jean-Baptiste. Baye bakati muto Jean-Baptiste akufi pona nini? Pona vérité azo pekisa koko sommes ça de konayote. Batu bakufa nango na Bible bakata ba mutu basala nzambe. Ndeli loko yo zo sala. Si yo basoka yo mwasa ndekoti. Boyebi ba famille wana te. Boyebi ba famille wana te boyebi te. Mwasa ndekoti te ba pesa ki. Ba pesio mwasa ndekoti yo soye, yo sala bo. Bible zoba non, pas question. Pas zalaki yande, yande. C'est la femme de ton frère. Tu ne découvriras pas la nudité d'une femme et de sa fille. Ou dia Soussou, ou dia Maki. Vous voyez bien, ou dia Soussou, ou dia Maki. Nous avons dit non. Au corps, ça l'a monté. Aux autres, maman, aux autres, appelle moi. Non. Et quand ça le maté, pratiquement impossible. Tu ne prendras point la fille de ton fils. Moi, n'a yoto juillet. Ni la fille de ta fille. Pour découvrir leur nudité. Ce sont tes proches parents. C'est un crime. D'abord, les crimes sont des amis et ça crime. Et c'est le que ça le matin. Mais n'est-ce pas comme ça dans ma famille, n'est-ce pas comme ça dans ma bande pour le biso. N'est-ce pas comme ça les. On a un film nigérien. N'est-ce pas comme ça. Moi sûr. Moi sinaï. Parce que moi sinaï ça t'attaque musala pas comment osala, à comment obimana moi ya moi sinaï. N'est-ce pas comme ça dans le film nigérien. Bah histoire va se faire sabine. Surtout on va se faire cette histoire là. N'est idée que comment ça non c'est normal. Mais Bible le bini. Mais oui balingani na bango basana bolingo solo. Ya yebise pena lingela mutema. Tandis que ya maman na ye, to ya na ye. Alakisaki pena bolingo te, atala kaba misala na ye tu consomme aza monsa libala. Mais ba mumba pena bolingo solo. Ndeba histoire ba beta tina ba Facebook, ba WhatsApp, ba blog no siko tala moi. Mais pour nzamba lobini. Est-ce que faut pas faire là-bas? C'est un crime. Attends, c'est un crime. C'est un crime. Tu ne prendras point la sœur de ta femme, moi sans déconayo, pour exciter une rivalité en découvrant sa nudité à côté de ta femme pendant sa vie. N'engue na moi si na ngabo, na jusqu'au leki na ye déconayo mo na lingiye. Akoma su moi si na nga non. Kendo linga place mususu bala mususu. Mais on peut mettre ce qu'on a commencé na yo te nzamba lobi pas question ce qu'on doit mettre une question bon mon anga batu musu te aba bala ma passe bon mon anga bon mon anga ba ma passe fa imo ko ne o mon anga ba kuti musu ba bali siba musu pe le ko la mon ko nda bali na OK musu afa ke no dala na yepe na chambre wana jour wana ba bimina ba onions et ça ma ndebi ko ba africain ba osa ndebe ko africain ba osala ba mindele pe basala kango ba mindele pe basala kango bango kutu ba vrai ndumba ya liboso bango kutu respect zate po bango babala na bango te bango zaka ba kuteno je t'aime toke na komi bo signer mukanda ndeli bala sans qu'on pèse sa dot et donc mon dongo bango na ba ndumba bango nyos bango na nzambe te bango mo na ke bana ba via bien basala ka ba bomsa mboka na bango babala ka te asepeli na yo ya ke signer mukanda na commune ke to sepeli to balani baso benga ta musu bapana ba yesa bango to balana ki depuis samedi mais obaze bon adot wa ni bana nzambe ka chango na bible abimisa na mukili po biso to salela po sala ngo nzambe bi fo ya ko pesa bon adot o bapana basengi bango esala ka te ngale ki na ngai 4e na biso 5e na biso ya mwasi azana katanga Abara Mundele. Mais Mundele dit que ma dot était de lui non. Chez nous, il faut payer la dot. Mais comment faire ça? La liste, moi je ne saurais pas faire ça. Taxez-moi seulement un montant pour n'aller pas de il y a un salle. Donc, si un montant, mes parents vont décider montant tel.
pour établir beloko nyonso na d'autres tout ça abi OK asali afuti montaona libale salami na ade la gombe awa na ade la gombe biso stocké abali meki na biso bana mwana moko bafana na Lubumbashi wana bango bayi makambo wana te soki yo makuta na mutaboyi alobi ngali ngala para toke na biso ondimi ko voyager boke poto bosali mikanda ondimi ko mwasi na ye mapese ni mbongo wa oyo ye makamanzala osambela nde makambo oyo ezosala na kati ya bato soki moto aza enseigné te akokuta na vie mundele moko alinga sala ba jona pe andimi bakeli mais mwani oyo aza enseigné akoloba nga kozwa nga fo pesa mbongo papa boti fo senga autorisation soko fi autorisation de moyen kende ezate mais soko kutana na moto ayebi makambo te ya ulu moko boy amoni occasion poto akele tokele akokele domoni ebele bafani na poto babala na pete bakongolais bakutani ka kuna basangani babandi ko bota mais mbongo dot bapesa te na ba frère na basana nzambe ne bakomesa na bapoto wana lokola mutamona zate awa na kitana zaki serviteur de Dieu mais kama komi kuna à l'occasion ya mukanda potoza mukanda akokota ndako ya mwasi moka mkolo akokota ndako ya fille moko bayebana ne kala basangisi bafande sika moko pona mukanda ya mwana mwasi wana yebe basani bapese mukanda aso nationalité mais tango bafandi bakote goso ya mibale misato naki musala nzambe sila katesa ili esili la malédiction. Merci, c'est dans la 2 minutes. Tu ne découvriras pas sa nudité. Tu ne prendras point la sœur de la femme pour exciter une rivalité. Tu ne t'approcheras point d'une femme pendant son impureté mensuelle pour découvrir sa nudité. Mon maman a ma période. Papa va pousser n'a pas été. Et sa malédiction. Tu n'auras point commerce avec elle, la femme de ton prochain pour l'essuyer, pour t'essuyer avec elle. Moi c'est camarade nanga. To yokani siko poto bimanaye. Zamba loko ça la commerce wana te ko ça le loko bongote. Tu ne livreras aucun de tes enfants pour les faire passer à Moloch. Et tu ne profaneras point le nom de ton Dieu, je suis l'Éternel. Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme, c'est une abomination. Que Mubali, ou comme Bimagana Mibali. C'est une abomination. N'est-ce que moi nango pena na kompena na kemo limo ekangaye akomona kama kwa mwasi moza mobotsa ngeni mwana tanga bandaki makambo bokiba kine na prière te ponani si botiki azokona coach akona misise piki akomi pena muto bozomona ke mwasi mwana mobali akomi mwasi boy et puis abali ko likanga mibali zamba le ko sala na te sa abomination ngena bandako na biso bilembo ezate. Si vous avez besoin de bénir en quoi? Pour que les mots et yaka pamba te, ça biloko ezo na biso na kata makila pour se manifester. Ça prouve que na kata ba famille na biso, basana makambo basala o ba esprit ezo ko yako imposer biso ko ba condition. Et yaka pamba te, o aboti kisim et yaka pamba te. Et ça ba pratique mo ba mabese seulement na famille, ba esprit et yaka pe ko pinir bato na tanango. Ba ko bota bino 10, mais esprit e poni kaka yone muto bota ba kisei. Yo mto kobota bakisi omoni tour na yo bani kobota ka bakisi ko bani kobota bakisi e ya ka pamba te na so comprendre te examen nga pourquoi nga ndem na so bota bakisi ozo bota bango mo bakila na yo ba cible yo na malédiction wana ba misulu ba kobota bien mais mundu ka famille beta mi pana yo so ko tiene mité on lu ka te parce que malédiction longwa malédiction ya lo mi po kobota mwana mi sa kisengi abimi fiston obi ba fiston te. Oui, ma fiston te. Bana na biso mo totangi saka pe bakena pe classe boye me baza bakizeli. Oui, ba moto. Oza mo minene boye. Oui, ba moto. Ba benga mo fiston. Mo na zo seka kaka ba benga. Ozo bota bana boye pona ni. Pourquoi boti ba? Dernièrement, on m'a dit, maman, on va zoter quand la gambera wan. On zoter quand est très bien.
azoteka babilamba na ye. Mais na fiston na ye azalaki pembeni. Mwana wana otali ye boye ba 5 à 6 ans déjà. Bongo siko tala animation mwana wana azosala wana place mama na azoteka. Ngana musika ko motei na fandi na otala mwana na makambo osala ngalabi mwana abotami boye pwani. Okasi mwana asali mabe. Alléluia. Amen. Yo kansi mwana asali mabe moko te. Eza bitumbeza na makila mamoyi na papoyi. Bango nde makambo na bango se bakoza basala likambo te eza makambo uti musika na famille nde ezo memise mukumba punition oyo. Moya tambola leze ezate azoteka oteka baluki ataliye. Ozawa be yepe kuna azosala ba nimasha bina mabe a sexa n'importe qui azoleka na wenzi. Na tali na musika na oki mawa na lebi nzambe. Oyo moto tumba milima boy na famille nanga jamais na kombo na Yesu. Na famille nanga biloko boy ko tate. Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme, c'est une abomination. Qui dit abomination? Et ça le sale maté et le qui sumu. Mais ndeba abomination zo salema na ba vie na biso. Nako en passant kak olingi na loba. Ozana passant na loba. Na loba. Ozali soute na loba. Omanika ba maman na ba papo. Ndenge bazaba marié wana bazana ba abomination basalaka o nzamba autorisate tango bakangaka chambre na bango wana okangi chambre ezana makambo oyo bokoki kosala te eza malédiction. Mais na tonga dimanche olamuki oye na église mais na 4 chambre tango bokangaki makambo bosali bino mibale ese nzamba autorisa bosala makambo ndenge bongo mikolo bazawa nzamba autorisa bosala makambo ndenge bosali wana nazona bana mikolo po bana baotala ngai tango bazana 4001 makambo ba osala nzamba autorizango kasi ye mutasenga ngaka bongo ye azo sengo bongo za ngulu ozambwa ozanyama nzamba lobani na makambo tango kangi 4001 est-ce faut bokendo dela bosala makambo bosala mais batu wana nde bazoya na tongo baye ko sema na église mais bazoya na malédiction makasi basali ba abomination butu basali abomination alala muki na tongo aye akangi fula yesu wapi yesu alobi ke batu nyonso basala biloko boye na kati ya chambre balakami mabe liwa fo so bango bakufa ndenge Sodome na Gomorrhe bakufaki Sodome na Gomorrhe bapesami exemple pona batu nyonso bayebake batu bakosala ba abomination oyo automatiquement bango pe liwa kufa elanda bango bakufa nde ye makambo zosala. Omani pourquoi nyonso zosala esimba te nyonso komeka esimba te pona ni abomination sur abomination ba pratique contre nature bozo sala ba pratique on nzamba autorisate ndamba tinda makambo sala mabongo te mais bino bo chanjango pona kotala ka ba film na bino mabe na ba internet pona kotala ka ba livre mabe bo chanja makambo nde bozo saka na 4000 nzamba lobani tellement likolo to sambe oya eza mateya soki bateyi balobi yo moko ofandi omi juge olobi combien de malédiction na nango na bido soko okonte déjà boya yo okonte natuni okonte osiriki na touché point na sala koni sope na sali bongo te aokende libanda wapi so na sali ta okende libanda pa ba misusu ya mfuna ndimaka nyos te bona occasion libala yo koko sacrifier Yesu te libala eza accessoire ya vie na yo vie suki na libala te Yesu ndem tapesa ka libala batindi ki osala abomination bana ba otala na ba misenga mbuma biso mwana lo besu bien ezate yo ya kotuna ngala kubetelo solo yaka pena olobi papa yebisanga na fongolelo Bible na pesi yo Romains chapitre 1 kende tanga na otanga na Nouveau Testament
Natangi, Basodona Gomote, Nouveau Testament. Romains chapitre 1er. Banatanga Motioko, dans verset 32e. Ce qu'on comprend, c'était à tout Nangai. Oye na Jude chapitre, Moko Anaka. On comme dans verset 6, Bandotanga, Tioko, dans verset 7. Na collection dans le Nouveau Testament, Badunion sont basés sur la contre nature. Bible lobi, Olakami, Kufa, il a un ko Kufa. N'est-ce Sodona Goma, Kufa, qui bino ko Kufa. Donc on dit, à quel moment tu as Kufi? Ma Kufi pourquoi? Bango, ba scénario, ba vidéo, nyon so basala bango, ba zamba tuya. Vidéo na bango te kama monde entier. Vous comprenez? Donc ce qui bango vidéo na bango ba biblia mo ndem batala ka bato basala ka ba cinéma wana. Ya bango te kama monde entier. Ce que mutaboy, il a fait qu'on yoko la papa Josué na tongo il y a dimanche. Papa, quand ça va prier, à quoi tu prier na tongo. Na pas parce qu'on candy pop na dans la chambre. Malédiction na malédiction. L'homme soit y a condition. Ce qu'on quelque chose candy pop sa chambre, n'est pas comme aux sale. Ce que mutaboy ce que tu t'es yété. Dans la songa. Namona le boko nzambe te, namona le boko nzambe. On va le boko nzambe ndengeni tango zo sala abomination. Abomination de kiyo. Si quoi comment on va nzambe ndengeni kasi papa te, papa mutafosa ngana makasi. Afosa makasi tangulu. Ozo sala prière. Ozo leli pa nzambe. Oyo sa prière, o leli nzambe pa yokelo mawa. Esa makambo oyo ekendaka facilement te. Omoni ka etenyo na touché à 4000 hein. Omoni makambo na touché abomination. Ko kasate skopo nzambe yokelo mawa. Yokelo mawa. Yokelo mawa makambo 4000. O kasi be sirika ndoko salwa. Esa makambo ya ko lele pa nzambe na ba prière, na ba jeûne, na ba offrande, ozo nzambe limbisa ngai. Yokelo mawa na makambo. Na sala kele, wena se justifier du susu ezate. Ndeba force fan, o mwana na zolo ba. Yo mo kanisiti bilongo sala. So ipe na telemelier, abeta ngama bena kata chambre. Abeta koma bena kata chambre, benga msutu ko kutana nayi. Benga msutu ke to fandisie to fongoli Bible. To lo la saye awa ngulu azate. To comme ça ngulu, awa ngulu azate. Ozo kende ko lele pa na nzamba. Nzamba yokelo mawa. Nzamba ni Kristo. Nzamba longola malédiction na vie na yo. Okoko tema likolo. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Yebisa nzambe makoba. Sala prière.